Merveille, nazomona yo. Nazelaki navanda na molili naozela yo, naomona yo. Naomona yo nde ozobouge. Yo moko pelisa mwinda. Merveille, ata bandoki eh, bazala na air bazonga ndako. Ata ngungi. Ngungi akosala makele na butu ati omoni air moko astope. Merveille, oleki ntina ngungi na activité na butu. Merveille, ozonga 4 heures. Soki eloko elekeli, soki eloko eyeli yo na nzela, nga na osuka wapi? Na otuna nani awa na poto? Na okesone epa nani? Na obanda kuta olela yo wapi? Na banda kuta olukela yo wapi? Merveille. Merveille, totalaka na yo ya ba information. Otalaka histoire ya Ditru te. Yo oyebi histoire ya Ditru te. Oyebi bano babenda bango na ba camion. Merveille. D'abord ezalaki problème ya makambo na kobima bima wana ndenge naswa na yo, tovandisi yo, totuni yo mpo nini ozobima bima, olobi ke j'ai un vide, je me sens vide à la maison. Nalobi ok, tozwi chambre na yo, torenouvele yango, totie peinture, totie bameuble nyonso olingaki. Ça n'aide pas toujours, vide wana eza ka rempli te, ozobima kaka. Nasala nini Merveille? Namitia singa na kingo, namidiembika. Nasala nini? Eza mpona frigo, frigo vide. Merveille, nayebisi yo bana misusu ya ndako na bango, c'est même pas que le frigo est vide, bazongi boye le frigo est débranché. Tellement que eloko eza na kati ya frigo yango, badébranche yango, babendi prise. Nanu bomoni eloko te na vie. Merveille, tika makambo na yo kotambolaka tard oyo. Yo moto ozesaka mama, le quartier est dangereux. Mais comment yo omonaka quartier eza dangereux, nga namona yango te parce que nga na yo tobima ba heure moko te. Yo makambo omonaka eza parce que ozobima na ba heure tardif. Merveille, obotama na 4 heures, eh? Obotama na 4 heures du matin. Ata heure nazwa sokola ozalaki bébé. Ata nabwakelaki yo mai ya malili, ozwa kokoka yango. Nga nakanisaki ça veut dire que oza moto ya ntongo, oza courageuse. Nzoka nde ezalaki ke qu'il neige, qu'il pleut, qu'il y a la tempête, je veux sortir. Merveille, yebaka père yo obimaka wana okangi telefone na yo, nga mama na yo nalalaka bien te. Nalala lisu moko. Merveille, omoni nga nde navandi na salon nazeli yo 4 heures du matin. Yo ozoloba ke je veux la paix, je veux la paix, mais comportement oyo ozosala mpo yo luka paix, est-ce que ozo, est-ce que okangisi ki ezotika nga na paix? Esalanga bien te.